Voilà, chers internautes, bonjour. Tindika Tindika Télévision, Kamwasi, Molobeli ya Fachi, mwana suka ya Marthe Kasalu, mama ya Mokonzi. Donc, tokutani lisusu hier dimanche, comment dirais-je, hier c'était lundi. Tokutanaki te, ça arrive. Lelo tokutani parce que nazosala nazoba ba soin, nasalaki mwa accident na nzela Nkamba kuna. Naboyaki bato bokoma traumatisé, mais en tout cas ça va mieux. Ezokende déjà, nazosilisa déjà ba traitement, ba kiné, tout ça eyaki na cadre ya mosala quoi. Voilà, donc là accident de service yango bozomona nga nazoko apparaître mpenza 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 ndenge nazalaka te. Donc nazozwa ba soin sikoyo, nauti traitement na ntongo ntongo awa. Nakotika bino boye te, bozwa déjà prière ya ntongo ya Kamwasi. Merci na baofficier supérieur oyo babengi ngai relativement na émission ya suka nasalaki. Basepeli ndenge nalobelaki ministre Gilbert Kabanda. Baza très très content. Bamasuwa na ye, il semble, bon, pas il semble, donc napesi bino siko confirmation. Napesaki badetail wana te. Ezalaki nde ntango akendeki na camp Tshatshi, ezalaki na volonté na ye moko te kokóma militaire. Ezalaki à l'époque où Mobutu asilaki baétudiant, baétudiant bamangaki ye respect. Boyebi makambo esalamaka à l'époque ntango Mobutu adécidaki ke non, étudiant nyonso il faut akende na armée. Nde ezalaki moment oyo ntango ayaki Unikin, ecoïncide na événement wana, na décision ya maréchal Mobutu, nde akendeki na camp Tshatshi. Bamosusu bakendeki na Kamina, je crois, bamosusu bakendeki na Katanga koyekola mosala ya armée. Ntango akɔtaki na armée nde epesaki sikoyo goût na en tant que médecin abanda sikoyo kopratiquer mosala wana ya médecine na kati ya armée. Donc voilà, oyo ezali bainformation euti mpo bamasuwa na ye baza bakonzi minene na mboka oyo. Aboyi natanga nkombo na ye mpo aza mokonzi monene. Donc merci. Tindika Tindika est très suivi, Papi Kamwasi également est très suivi. Donc ozwi coup de fil ya moto ya ndenge wana, responsable ya mapinga ya mboka oyo, ondimi te akosola mpe na Tindika Tindika. Mais tala kaka moto oyo mpe eza kutana na grand prêtre béton. Il fallait kaka sikoyo makambo emataka kaka échelon na échelon. Donc merci na baofficier supérieur baoyo bamekaki kosola na Kamwasi relativement na dossier ya ministre ya sika ya défense. Baconfirme ngaki azali mwana mboka, aza rwandais te. Bakonzi ya mapinga oyo ya lelo te, oyo ya AFDL te, mais bakonzi ya mapinga oyo ya phase baconfirme nga ke monsieur, son excellence ministre Gilbert Kabanda, l'actuel ministre de la défense, est bel et bien congolais. Baoyo nyonso bafingi nga na émission elekaki, natangi mafinga nyonso, ekopesaka découragement ata moko te. Toloba oyo ezali vérité. Soki rwandais azali, tokoloba kaka, ekosala mpe eloko te. Mais soki aza te, aza te. Soki aza nyamulenge, bazali banyamulenge, bazali. Mais malgré banyamulenge ezali ethnie moko na Congo existaka te wana, tolobi yango vérité. Les Tutsi congolais, les Hutu congolais, les Nyamulenge n'existent pas. C'est bon, voilà, là on est d'accord. Tokoti sikoyo na kati ya émission ya lelo. À la une ezali bongo badéputé bazwi kao. Fatshi Béton aza suka na stratège. Nayebisaka bino, azali mwana oyo akoli na nzungu ya politique. Donc nzungu ya mafamille ya politique ezolambama na ndako na bango. Ye ya mwana moke azotala nde bazolamba politique. Batie binsukulu, ye azotala. Batie mazudi, Fatshi azotala. Batie mwa lumbalumba, Fatshi azotala. Il a l'expertise en matière politique ya kosakana te. Atiki badéputé baloba, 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 basali badéclaration: tokobloquer gouvernement, kobima te. Fatshi arécupéré bango. Plan B, mokonzi mfumu aditunga ayebisi bango: d'accord, baprometaki bino soki nini, soki nini, soki nini, esalami te. D'accord. Decision na bino ya suka eza nini? Ba député balobi decision na biso ya suka ezali 50 000 dollars na mituka. Malgré bawangani, bawangani ba changer maloba. Fatshi ayebisi bango d'accord. Bino bo saboter gouvernement, ngai naza na clé. Tozokanga palais du peuple. Bokoyoka kaka flash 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 RTNC flash ah! Eyaka heure nini? Heure moko kaka 23 heures ebandi. Vu l'article fulani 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 arrêté numéro kingandi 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 dit alinéa il a décidé Qui Donc, fermeture immédiate. Il y a parlé du peuple. Assemblée nationale est dissoute par le commandant suprême de la FRDC, le magistrat suprême, le garant de la nation, Mfumu Waditunga, Fatshi beton, beton armé. Suka na communiqué na suka balobi oyo nyonso azalaka na palais du peuple donc mutu kobima te mutu kokota te soki okotaki kuna omisomela papier hygiénique donc osila na kuna donc ntango bapesi na communiqué kima mbangu osombi deja bapapier ya kasumbalesa otie kuna mpo blocage Tango communiqué ezo sila 20 minutes après palais du peuple encerclé. Fatshi apesi bango mpe condition. Bo investir bango ou alors moi je ferme la porte. J'ai la clé. Chave. Nsabi. Ya palais du peuple. Bopona. Ah! Ba changer maloba. Ba député ba changer maloba. Oh te ekomi ngai te. Waditunga ngai te tala. Oyo wana oyo wana. Watambolaka makolo ngulu. Moto makolo ngulu babi ngai te nga kutu d'ailleurs je soutiens le chef de l'État. Oyo oyo nyonso akotelemela union sacrée akokutana na ngai safu na nzela na ye. Eh? Ekomi boye. Ah. Donc mutu kutina avait plan B ya Fatshi ebimi contre les députés. Bango moko oh non d'ailleurs toza nsima na yo tozo soutenir vision na yo tuna ye vision ngo nini ayebi kutu te toza nsima na yo soutien vision na yo donc biso bato na yo mfumwa ditunga banda na yo donc blague eza te toza bato na yo cher internaute Donc ba depute bazongi nsima chômage na mboka oyo eza blague te fo bondima biso biso donc depuis kaka balobaki gouvernement ya sika ezobima boyebi biso bato ya ministère ya santé donc nzimu wanka baproblème ekoma ndenge wana ndenge wana mais tozo résister chômage na congo carburant Congolais pa linga mwa ntaba na kapela mwa nini mwa mwa boyebi kaka futa ndako ya bato bana ntshiki crédit provision basemeki bato bakufa na famille cotisation bayebi ke yo okutanaka na faci donc bazozela cotisation ya haut niveau ya gaëtan sikoyo badepute jeep climatisé Sikoyo ke boulot esili, jeep climatisé faut limba ebele ba plein 40 litres. Sikoyo mosala esili. Voilà. Donc, c'est jeudi, je vous confirme, jeudi oyo, émission ezoleka mardi. Donc dans 48 heures, le gouvernement Samba Lukonde, gouvernement ya Mfumu Ditunga Beton, ezokota na mosala. To souhaiter bango bonne chance, en particulier ministre Gilbert Kabala. Merci na bino nyonso bozolandaka mwasi na tongo ya lelo. Soki otali nga na midi, problème eza te. Otala nga mpe na pokwa, problème eza te. Otala nga mpe lobi mercredi, problème eza te. Soki otala nga mpe jeudi, problème eza te. Mais émission nazotourne yango lelo eza mardi. Tongo etani, bozwa kokeriko ya Tongonika. Donc, Mais déjà napesaki bino information na émission précédente comme quoi population ebandaki déjà koenregistrer tous les députés fitol ou les pétitionnistes ou les révolutionnistes. Opération toyebi ndako ya député. Donc ntongo etali kaka komona ke 1000 personnes bayepesi mbote na pale yo boyi gouvernement bima mpo na nini? Parce que mbote ya peuple oyo bavotaki keba mbote wana kobima na fenêtre. Eyindi, cher internaute, nayebisaka bino Lamuka c'est déjà mort et enterré. Lelo Lamuka ezalaki le quattro, ekomi le dio fois deux. Ezalaki le quattro de langalanga, sikoyo ekomi dio fois deux. Donc le quattro Gina Efonge ake na ye na Bozi Boziana. De l'autre côté, Evoloko Joker ake na nani na Juna Janana. Donc le quattro en péril. Frère Martin alobi marche le 24, Moïse Katumbaski alobi marche eza te. Qui trompe qui? Katumbaski alobi frère Martin n'a pas le droit ya koengager Lamuka. De l'autre côté, frère Martin alobi Lamuka napesi yango epai ya mutu na nga Adolofino Adolo. Cher internaute, qui est le président maintenant qui commande Lamuka? C'est Adolo to Katumbasken? Voilà. Facha mystique, omoni ndenge apanzi bango. Ah, mystique. Donc apanzi bango malamu. Eh, Bazaiba, Mama Eva alobi Tshiluba ezali langue Jésus alobaki. Nani aimaginaki makambo ya ndenge wana? O Eli Eli masabaratani ezalaka Eli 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 pindieu eza na Tshiluba. Malaba. Tala imperium basakanaka na yango te, pouvoir signature basakanaka na yango te. Bazaiba achange maloba, alobi Tshiluba eza langue ya Jésus. Donc eza langue ya Jésus, donc Fatshi aza leki ya Jésus. Nayebisaka bino nini? C'est le petit frère de Jésus Christ. Bondimaka nga ata mwa dimi, ata dimi kaka, bondimaka nga. Donc Fatshi petit frère ya Jésus Christ. Po langue ya Jésus Tshiluba, moto alobi yango Bazaiba. Topema, to respirer moke. Botala video, commentaire ya video oyo après. Soki YouTube akondima, akondima video yango. Po soki eleki te na ko rectifier ke YouTube aboyi yango. Mais soki bandimi yango, nazoyebisa bino ça veut dire quoi? Regarde. Leka. Pardon, mbele nipitie mbele ile mama. Wekea pale. Wekea pale juu ya mafuta. Mama moya iko muro mbaya. Mama moya iko na roho mbaya, anatupa mtoto na huyo mtoto anatupa mtoto kwa jibu. Pardon papa. Ya, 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 ya. Rudia mbele nyuma kidogo. Mama yake ndio anamuua huyo mtoto huyo. Hey. Ah. ce plateau mobile de Tindika Tindika TV avec lui-même Molobeli ya mokonzi ya mboka Kamwasi Tshilombo mwana nsuka ya Kasalu Marte motema ya Sphinx mpe ya son âme. Boyoki makambo eleki, ministre ya sport alingi akende na mikili ya poto, bato bayebi te. Ba batimbeli na avion papa, baza koinvestir gouvernement jeudi, yo okangi bisaka omati na avion ya mikili okende wapi? Ba information etambo na aéroport ke ah ministre ya sport anakimaka anakimaka ana ana obi lango ye toloba na se lango ye elobamaka susu tingi te eh. Kiswahili eh! ntina bisi ezalaki yango na yango oleka boya na koya ozonga boye eh! Yo ata civil moko menace kaka koleka Kiswahili donc benda olimwe ekomi rare moko esalobama susu te ekomi rare. Donc ministre ya sport sortant alinga sortir, ministre sortant ah, okende wapi? Sera nous jeudi bainvestir dans le gouvernement, après soko kobima obimi babi non, ça c'est suspect. Amataki ja na avion, bayebisi ye desce in portugais, desce donc descend papa, kita nanu. Et puis ce qu'on a appris, avion ekendeki, ye atikali. Donc ministre Amos, cher internaute, pourquoi alingi akende? Nga nayebi te. Je crois bakoyoka ye, bakoentendre ye mpo sikoyo il faut kosala remise de prise, ekowumela te après investiture. Yo ministre olingi okende wapi? Ovoyage okende wapi? Zela osala remise de prise, après okende na yo. Oh. Sikoyo nakoyebisa bino projet moko eza awa mpo na Fatshi. Mais entre temps tozonga sikoyo na commentaire ya video na tieli. Est-ce que bomoni video wana ezopesa biso moko conseil? Mais c'est matin, midi, soir, tous les jours, nous insultons les étrangers qui habitent la RDC. Na baoyo basala malamu, na baoyo basala mabe. Les étrangers. Pas oyo bakozala ba candidat na présidence te. Pour la présidence kuna c'est déjà connu. Papa, maman, fazala congolais. Donc en tout cas, wana ekolongwa te. Mais les étrangers, j'ai dit bien les étrangers. Ntango batalaka population, na kati ya population ezalaka ba étrangers na bakolo mboka. Donc peuple, cher internaute, biso moko tolingani te. Bomoni mama azwi mwana ya age wana atie ye na saka abwaki ye na wese. Donc mwana oyo yo moko oboti ozwi ye otie ye na sac wana, saki te me nsaku, otie ye wapi? Na kasumba. Donc na kati ya kasumbalesa obwaki mwana. Si c'était un Rwandais moto asalaki yango, ingo ozala ndenge nini? Soki ezalaki Burundais moto asali yango, soki ezalaki Angolais, soki ezalaki Ethiopien, nde nayebi te, nayebi te. Ba émission lelo yango na yango. Mais namoni joka video ebandi kotambola, mais nga na bandi kolobela yango déjà. Mama congolaise azwi mwana congolais, mwana oyo ye moko aboti, atie ye na sac, abwaki ye na kati ya kasumbalesa. Est-ce que eza normal? Est-ce que eza normal? Bolobela nga na. Est-ce que eza normal? Maintenant nasali yango congolais. Avant to critiquer, to ba Rwandais basala pe presque la même chose. Bakongo mpe bana mike. Bango yo pe yo pe congolais bomi mwana moke, mwana na yo moke. Est-ce que boza différent? Yango wana to reprocher ba étrangers, oui, to se reprocher pe biso moko. Est-ce que tozolingana ba voisins? Est-ce que tozolingana? Nabeta bino lisolo ya émission eleki ndenge bafundaki nga, bon ezalaki nga te, mais eza makambo ya bana client na mwana. Mais lelo nde naza boye, batindi lisusu convocation, nakende parquet bayoka ngai. Ozomona, mais ngai nafundaki ye te, na pardonaki. Monike bolingo eza te na Congo, parce que otanga na kolinga nabimisa sikoyo biceps. Ke ndako na bango ekoma permanence ya UDPS, bokoloba nini? Hein? Oh, état de droit eza te, omoni boye na boye, makambo ndenge na ntango ya Mobutu. Bozomona? Tokomisaka lopango na permanence, loyo bakuti kaka drapeau ya UDPS ezopema, bakombata bakomi wana, makambo esili. Mais état de droit, je vais me soumettre, ndenge naza boye, nazokende sikoyo na parquet, nayoka bakoloba nini. C'est compliqué. Tolingani na biso te, totika ba aventurier. Nayebisaki bino nini, gouvernement oyo balingi na bango yango te. Bazozela ebima. Ebima! Gouvernement tolembi! Bazozela to bakobimisa batala ba, ba profil ya chaque oyo, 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 kuta yebaka, oyo, nayebaki yango. Mais nasepeli ba, ba député mosusu ba changer ba langage. Oh non, 80% na gouvernement, ça va. Donc 80% déjà ezali distinction. Donc c'est que Fatshi asali choix ya bien et puis mingi mingi ba jeune. Likambo ya suka na osukisa na émission vieux Wankenda. Wankenda asali ba vieux ya kala ya UDPS wana. Abimisi projet na ye alobi soki ekozala possible ba député ba voter Fatshi soki gouvernement ebimi mandat na ye ebandi. Est-ce que alobi mabe? Tokodiskite yango na émission ezoya mpona temps, je crois nalobi trop. Tokodiskite yango na émission ezoya. Est-ce que alobi mabe? Moto alobi ke Fatshi, est-ce que eza possible te to revoir mandat na ye ebanda sikoyo? Oyo eleki totiango lokola transition. Effectivement, mpo na nga le vieux a totalement raison, malgré asalaki baguerre ebele na bakabundu na bakabuya, totiango pembeni. Mais quand même eloko abimisi oyo, c'est très très génial, hors du commun. Eza lokola oyo Henriette Wamo alobaki, badécorer Etienne Tshisekedi comme père de la démocratie. Ozomona, donc héros national, père de la démocratie. Eza lokola to wakende eloko abimisi, eza suka na boule, suka na boule. Chef de l'État mandat na ye banda sikoyo soki gouvernement ebimi, parce que botali ndenge alekeli coalition bablocage, anome mutu boye balongoli, asala boye baboye, azalaki libre te. 100 jours Kamerhe bloqué, mbongo emonani te, makambo tu botala kaka. Wankenda, pour moi, il a totalement raison. Fatshi banda mandat na ye après investiture. Mpo na ngai, botikala bien, tokutani très prochainement na nouveau numéro. Nakei nano parquet, nayoka makambo nini bakoloba par rapport ya makambo eleki entre mwana wana na mwana na nga. Nayoka bango kaka. To se soumettre, état de droit, biso mosusu ezala exemplaire. Soki na bras de fer, lupango wana totiango drapeau ya UDPS na ntongo boye boye, UDPS viva. Émission esi. Merci na bino tout. Merci na Angèle Mpumbu, Mpumbu Angèle, futur député. Merci na Jenny Ndaya, futur député. Émission esi. Lobi. Bye.